Bala ya ntete ya izalonga munkumbu ya kimbangu bantu kabakwilako Bala ya nzole nkizitidiaka munkumbu ya diangenda kisolo kele dialungana bantu timam yau babadisi Bala ya ntete ya izalonga munkumbu ya kimbangu bantu kabakwilako Bala ya nzole nkizitidiaka munkumbu ya diangenda kisolo kele dialungana bantu timam yau babadisi Gizi didia kambala tatuvanza Tala kakangeti kulu tala bana Sola kakan gizi di sola Kubama, kubama Sololo ilweke munza Gekyandambu ukadila Kubama, kubama Sololo ilweke munza Gekyandambu ukadila Bamama, batata mpe bandeko kimbangiste, ya solo ezala bino, ezala ngai, ezala mama presidente, tozali na mawa. Papa Diangenda azali lisusu te. Nasengi nalobela bino mwa liloba. Na liloba oyo nakoloba ezali makambo ezalaki na kati na ngai na ye, alingaki moto ayeba te. Kasi mama Mobutu, mwasi na ngai wa yambo, boyebaki ye, ayebaki yango. Mama Bobila Dawa avandi nsima na ngai, ayebi yango. Tozalaki bato basato. Témoignage oyo nazali kosala, botala président de la République te, botala citoyen zaïrois Mobutu Sese Seko, azalaka kimbangiste te, mais azali chrétien catholique. Makambo yango mango oyo na 1958, mobu koto kama libwa tuku mitano na mwambi, Papa Diangenda oyo alali azali koyoka ngai, abengisi ngai na ndako na ye, alobi na ngai boye: "Papa, okomi mingi mpo na kosalisa biso bakimbangiste. Endimami na biso na bakimbangiste mpe endimami na Nzambe lokola." Asimbi ngai na maboko, akweyi à genou, alobi: "Oka liloba lya Nzambe." 1958, ye wana alali azali koyoka ngai. Akwei à genoux, asimbi ngai na maboko mibale, asambeli, alobi: "Yoka liloba lya Nzambe. Osalisi bakimbangisi na ngai mingi, okokoma moto monene. Mpe soki okomi moto monene, kobosana bakimbangisi na yo te. Osalisi bango bo mokomi. Ntango okóma mokonzi monene na maloba ya Nzambe, continue kosalisa bango." Batata, bamama, bandeko, 1958, nazali na émotion mingi. Nabosani date na sanza, me nayebi te ezalaki na 1958. Kasi soko botali histoire ya Zaire nsima na maloba ya papa Diangenda, soko obandi na 1960, ndenge nazalaki na table ronde te, nakomi na ndenge nazali na yango, okomona te tata oyo alali, oyo babwakeli ye mabanga, azalaki prophète na kati na biso. Bolobaka prophète obele tata na ye, ye azali prophète. Makambo ye alobela mpe ngai yango esalemi ndenge ye ayebisaki ngai yango. Moto ayebaka te. Na kosenga na ye bolimbisi mpo alingaki moto ayeba te. Kasi ntango naoki sango na makambo basali na ye na liwa na ye, epesi ngai émotion. Na kosenga alimbisa ngai. Ekokaki ngai nabimisa yango te, nabimisi mpo eyebana te. Ye wana alali, témoignage oyo euti na chrétien catholique oyo atelemi mpo na ye, prophète Kimbangisi. Merci. Suka ya maloba na ngai wana.